mwasi ya malonga azali nde likambo kouta na Nzambe. Mwasi ya malonga Bible says partout dans le monde. Bij dit woord van God willen preken, zullen ze ook spreken over deze vrouw. Vandaag zijn we ook over deze vrouw aan het spreken. We lezen ook over deze vrouw. Wij spreken ook over deze vrouw in het woord van God. Jezus heeft het gezegd. Het is zoals jij een monument neerlegt in deze gemeente. Weet je dat generaties hierover zullen praten. En het ook zullen zien. En als je dat nog eens ziet doen, zul je het hart van God bevrijden. En ook het dienaar van God kan je blij maken. Bien-aimé de Dieu, soki oteli mutuana, merci. Soki oteli mutuana lobi, azosenga mbongo na nzela, na opese mbongo na ratazando. Als je naar iemand kijkt en die vraagt zich, bolamu entre nous, toza komeka ba pagante. Als ze goede dingen doen onder ons, dan zijn we geen heidenen. Mutuana yo leki na nzela, soso na nzamba tie na nzela na opo yo pambola ye. Soso pe na mbongo akopesa ye, mais soko yebisi ye, Yesu alingi yo. Als je gaat zeggen, goed uitleggen. Bien-aimé de Dieu, geliefde, Bible lobina biso, tokotanga ngoli susu na Hébreu 8 verset 13. We gaan lezen in Hebreeën 8 vers 13. Verset Jerry otangi na Hébreu 8 na français. Et puis maman Jean atanga biso na lingala. Hébreu 8, verset 13. En disant, c'est ça, 8, 13. Hein? 8, 13. En disant, une alliance nouvelle, il a déclaré la première ancienne. Or, ce qui est ancien, ce qui a vieilli, est prêt de disparaître. Amen. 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 Awa Nzambe alobaka ete akosala boyokani ya sika. Alakisi ete oyo ya liboso ekomi ya kala. Nzambe soki eloko ekomi ya kala pe enuni etikalaka moke ekufa. Amen. Amen. Tomoni ndenge Bible lobi na biso awa. Bible lobi na son verset 13 alobi boye. De Bijbel zegt in vers 13. Or, ce qui est ancien, ce qui a vieilli, est prêt de disparaître. Alles wat oud en versleten is, alles wat oud is geworden, wat versleten is, wordt later afgedankt. Zo zegt de Bijbel dit. Amen. Amen. Dat wil zeggen, iedere keer dat er iets is gemeten, misschien is het oud geworden. Dat wil zeggen dat we onze monumenten moeten vernieuwen. We moeten manieren vinden om te misschien andere mensen zijn met getrouwd. Geef haar nooit cadeaus. Même un cadeau à la fin de l'année, on fait ça comme un cadeau. Tu fais ça comme le 24 décembre, tu fais ça comme côté. Mais si vous papa vous après si kaka sombi ba cadeau bana, mais tali kutu mama te. Mama pense que ko somba ba cadeau bana, atali kutu papa te. Misschien kopen ze alleen cadeautjes voor de kinderen, maar niet voor elkaar. To renouveler ba cadeau na biso. We moeten onze geschenken vernieuwen. Donc renouveler un cadeau na biso ndenge verset 13 elobi na biso ya Hébreu. We moeten onze geschenken vernieuwen. Tala kaka exemple Mardoché. Kijk naar het voorbeeld van Mordechai. Mardoché kaka na reconnaissance. Alleen maar in dankbaarheid. Nzamba tombolaki. Heeft God hem Mardoché kaka na reconnaissance apamba nzamba tombolaki. Alleen door zijn dankbaarheid God verheft. Soki osali eloko moko esimbi motema na Nzambe. Als je iets doet wat het hart van God raakt, Nzamba osala na vie na yo. Nzamba okanisa yo. Nzamba kopambola yo. Nzamba kosala na problème
problème na yo. Dat wij als zeker zijn problemen oplossen. tomonaki mwasi oyo Vandaag mwasi oyo asopaki malasi mpo ayebaki Jésus aza na prix te. Die de olie had gesmeerd want ze wist dat Jezus bango bazokalikile prix ya malasi wana mensen denken na over de prijs van de olie. ayebaki nani oyo Yesu azali azalaki na prix te yango wana asopaki malasi na ye ya ta. Daarom smeerde ze haar olie over hem heen. biso oyo mosusu tozalaka mpo napesa mutu eloko nazotala ye nani soki eloko oyo soki nalembi yango nakomi opesa ye. Misschien als je er moe van bent, dan geef je het aan iemand. yango tomonaka soki omoni mutu mosusu na kati na eglise azoseme mingi yebaki asosola. Als je iemand ziet in de gemeente die veel geeft, moet je weten dat hij het heeft begrepen. ebele bazali ya basemaka na bango te mpo na nini bakomprena te. Veel mensen geven het niet, omdat ze het niet hebben begrepen. il faut toteya yango. We moeten erover prediken. soki toteyi yango te tozokanga mapamboli liloba oyo ebimi lelo. Dit is onze zegening. il faut toloba yango. We moeten het vandaag évangile aza trop dur lelo mosusu boloba évangile aza boye azosenga mosusu bokoloba oyo bokoyokanisa mais Dieu m'a dit naloba yango. Maar God zegt dat ik het moet zeggen. eza ntango ndenge mama alobaki la fois passé dimanche passé ntango tozokovanda soki bapesi yo koteya ozobundana na koteya peuple de Dieu nini nzambe naloba nini liboso letonga na yo. Je vraagt je af wat je aan het volk van nzambe apesi nga verset oyo ntango apesi nga verset oyo alobi yango eza na likambo moko na koloba awa nakotisi yango na kati ya Mateyo. Dieu m'a dit de le dire. God heeft mij dit verteld om te zeggen. yango wana tolobi soki toza koloba te totanga lisusu na 2 Rois 4 8 à 17. Laten we lezen in 2 Koningen 4 vers 8 tot 17. Rois 4, 8 à 17. Je lis au nom de Jésus. Amen. Un jour, Élisée passait par Sunem. Il y avait là une femme de distinction qui le pressa d'accepter à manger. Et toutes les fois qu'il passait, il se rendait chez elle pour manger. Elle dit à son mari, « Voici, je sais que cet homme qui passe toujours chez nous est un saint homme de Dieu. Faisons une petite chambre haute avec des murs et mettons-y pour lui un lit, une table, un siège et un chandelier, afin qu'il s'y retire quand il viendra chez nous. » Élisée, étant revenu à Sunem, se retira dans la chambre haute et y coucha. Il dit à Géasi, son serviteur, « Appelle cette Sunamite. » Géasi l'appela et elle se présenta devant lui. Et Élisée dit à Géasi, « Dis-lui, voici tu nous as montré tout cet empressement. Que peut-on faire pour toi? Faut-il parler pour toi au roi ou au chef de l'armée? » Elle répondit, « J'habite au milieu de mon peuple. » Et il dit, « Que faire pour elle? » Géasi répondit, « Mais elle n'a point de fils et son mari est vieux. » Et il dit, « Appelle-la. » Géasi l'appela et se présenta à la porte. Élisée lui dit, « À cette même époque, l'année prochaine, tu embrasseras un fils. » Et elle dit, « Non, mon Seigneur, homme de Dieu, ne trompe pas ta servante. » Cette femme devait être enceinte, et elle enfanta un fils à la même époque, l'année suivante, comme Élisée lui avait dit, parole de l'Éternel. Botala na lubino moko ndenge batu babenda lipamboli na bango muto ya sosola ayebi koluka lipamboli Iemand die begreep, weet dat mwasi hij zegening oyo zoeken. aza kobondela Élisée leka mosali na nzambe ayebaki kuti te soki aza mosali na nzambe komona ye kaka azomona ye azobelela ye aya kolia na ndambo na In ieder ye geval riep Elisa om weer naar huis te komen eten. asukaki na ye mpe wana te. Daar stopte ze niet. ake ayebisi mobali na ye mutu ayaka mikolo nyonso na ndako na biso awa namoni aza mosali na nzambe tosalela chambre moko totia tv tokoloba ngo na ndenge lelo totia matela chambre totia bacondition nyonso po ntango nyonso ye abanda koya ayaka kopema epai na biso. Laat een kamer maken, zodat iedere keer bij ons kan komen rusten. mwasi alobi na mobali toyebi biso bamama ntango
ntango yebisi papa likambo papa mpe tokatali yango eza malamu akondima bandimaki basalaki yango. Haar man vond het een goed ding en hij is begonnen. Mwasi oyo mpe sumanite oyo asepelisaki motema na Élise asepelisaki mpe motema na Nzambe. En daarmee ook altijd van God verblijft. Élise amoni akei wana bayambaki bango na serviteur na ye Gehazi amoni yango koleka ndelo alobi mwasi oyo ntango nyonso azoyamba biso na esengo. Donc koyamba akei oyo eleki nini tokoki kosalela ye. Elisa vroeg zich af wat hij kon doen voor deze vrouw. tolobela ye epai ya roi. Ze wil het over de koning met haar hebben. babengi mwasi yango alobi te. Ze riep de vrouw. bomoni nde mama biso diakonesa utotanga mwasi oyo azalaki mwasi ya bozwi mpenza. Ze was een vrouw met veel spullen. balobi na ye tosalela yo nini na oyo yo osaleli biso. Réponse à moi si oboyoka. Haar antwoord was: nazangi na ngai eloko te. Ik heb alles al. Azanga na ye eloko te. Azalaki na nyonso. Mais au contraire, azangaki eloko moko. Er zat wel één wat ze niet had. Ze miste één ding. Ye monike na ba bien matériel azangaki eloko te. Mais azangaki ya botuya. Maar ze had een belangrijk ding niet. Mais Nzambe yebaki ntango asepelisaki motema na Nzambe asepelisaki motema na Élise Gehazi ayebisi ye mais aza na bana te. God wist dat geen kinderen. ayebisi mwasi wana ayebisi Gehazi bengela ngai ye lisusu babengi mwasi wana alobi omoni nasepelaka na verse yango mingi à la même époque mbula ekoya okoembrase moi. Ze zeiden volgend jaar zal je een kind hebben. mbula ekoya na même époque okoembrase mwana na ndako. Zul je een kind in je huis hebben? Mais mama wana alobaki adutaki na ye oh mosali na Nzambe oza mutu na Nzambe kokosa mwasi oyo te kokosa servante na yo te. Ze twijfelde. Eza impossible. Het is niet mogelijk. Pona ye. Voor haar. Wani pourquoi monaki yango eza impossible? Ze vond het onmogelijk. Parce que monaki ndenge tolobaka science epesa nango bacondition nango. Omdat ze zo goede wetenschap in elkaar zat. naloba mo oyo science epesa nango o après 45 ans ménopause. Mais amoni mpe mobali nde akomi vie alobaki eza nango impossible ndenge eza boye mpo nga na bota lisusu. Ze vond het onmogelijk om nog eens een kind te kunnen krijgen. Mais epa na Nzambe ndenge nga nalobaka ngo butu na exhortaka bato nyonso na bi vocabulaire oyo impossible epa Nzambe existara te. Niks is onmogelijk bij de Heer. Vocabulaire wana impossible epai na Nzambe existaka te. Parce que ye moko ayebisi biso na makomi na ye tout est possible à celui qui croit. Alles is mogelijk bij degenen die geloven. Oyo moni impossible mpo na nini? Wat jij onmogelijk vindt. soki tozali yango bien mwana mwasi oyo femme sumanite oyo ayebaki te nani aza Jésus ayebaki te prix ya Jésus kati na ye ayebaki te monene ya Jésus. Ze kennen de grootheid van God niet. Jésus atrasa batu alekisi batu na mer rouge esika oyo batu bakoki koleka te mayeka boni batu baleki ntango baisraeli balanda bango Nzambe akangi mai. En toen de Egyptenaren kwamen, het sloot uit water. soki Nzambe asala biloko boye monene ya Nzambe wana omona ngo lelo nga nakoki kodute te ata mokolo moko ke Nzambe akoki kosala eloko te na vi na nga. Je zou één keer kunnen twijfelen dat God iets niet zou kunnen doen. soki naokandisi kaka Nzambe abotisaki Sara doublement ménopause o batiance epesa na 90 ans azalaki yo problème eza nini o Nzambe akoki kosala te ya yo problème eza nini o Nzambe akoki korésoudre te. Wat is het probleem dat God niet kan oplossen? zwa Nzambe wana l'homme sans prix aza na prix te. De man zonder prijs. soki totuni batu baminganga oyo tokenda bopital consultation esuba banosa 50 €. Als dokter zei je vragen om een prijs. gynécologue alo banosa po aconsulte yo bongo soki batraite yo tomonaka ngo ata baassurance maladie ezali me bakolandisela yo facture moko assurance afuti 80 yo moko futa 20%. Je moet zelf. Mais Nzambe na biso asalaka l'instant même apesaka biso facture te. Geeft ons geen bon. Oh, risque
Francisco elanda yo ezate ezate Er is geen prijs. abiki saki amonisi Bartimée asengaki eloko te Bartimaeus is genezen en heeft niet abiki si paralytique à 38 ans asengaki eloko te Hij heeft de lammen genezen. mwasi oyo badai kotanga makila pendant 12 ans bayebisi biso abemisaki babongo na ye na bokuto azwaki solution te mais esiko apesaki mbongo te nde esika azwaki solution aza na pri te mutu wana aza na pri te mes frères et sœurs aza na pri te Het is geen prijs. ya ofute eloko te nzambe mona yo ofute eloko te témoignage vivant tozalaka na ye wana vese babikala nango te ye wana afuta nini l'homme sans prix soki tozomona batémoignage ya boye etika biso totangama na mutu wana ko totinga etina biso tolinga ye mpenza bible ezoloba na biso tozwaki yango gratuitement topesa yango mpe gratuitement Bijbel zegt we hebben alles gratis gekregen. mafuta oyo nzambe atia na mutu na biso tozwaki yango ya ofele topesa bino yango ya ofele tozenga na biso mbongo te yesu ye moko aza sans prix God zelf heeft geen prijs. Jezus zelf heeft geen prijs. soki totangi awa na 2 Rois 4 wana kaka na 28 Als we lezen in 2 Koningen 4 vers 28 28 à 37 papa tot 37. na 2 Rois 4 wana kaka 28 à 37 La femme s'écria, t'avais-je demandé un fils? Non. Je t'avais même dit, ne me donne pas un faux espoir. Élisée dit à Géasi, tiens-toi prêt, prends mon bâton et va à Shunem. Si tu rencontres quelqu'un en chemin, ne t'arrête pas pour les saluer. Et si quelqu'un veut te saluer, ne perds pas de temps à lui répondre. Là-bas, tu poseras mon bâton sur le visage de l'enfant. Mais la mère de l'enfant dit à Élisée, aussi vrai que le Seigneur est vivant et que tu es vivant, je te l'affirme, je ne m'en irai pas sans toi. Alors Élisée se leva et partit avec elle. Cependant, Géasi était arrivé avant eux. Il posa le bâton d'Élisée sur le visage de l'enfant, mais il n'y eut pas un bruit, pas un mouvement. Il revint vers le prophète et lui annonça. L'enfant ne s'est pas réveillé. Lorsque Élisée parvint à la maison, l'enfant était étendu sur le lit, mort. Élisée entra dans la chambre, ferma la porte derrière eux deux plutôt, et se mit à prier le Seigneur. Puis il se plaça sur l'enfant, sa bouche contre sa bouche, ses yeux en face des yeux de l'enfant, et ses mains contre ses mains. Et tandis qu'il était ainsi étendu sur lui, le cœur de l'enfant se réchauffa. Élisée se releva et s'est mis à marcher de long en large dans la maison, puis il remonta et s'étendit de nouveau sur lui. Soudain l'enfant éternua 7 fois et ouvrit les yeux. Élisée appela Géasi et lui dit, appelle la mère de l'enfant. Géasi descendit la chercher. Lorsqu'elle arriva, Élisée lui dit, à ton fils. Elle s'avança, se jeta aux pieds des prophètes, et elle s'inclina jusqu'à terre, puis elle prit son fils et elle s'en alla. Parole de Dieu. Amen. Bible lobi na biso awa na 28 na nani oyo na 28 ti na 37 Bible lobi na biso femme Soumarite ya asengaki mwana te alobi na sengaki o mwana te. Soki na 37 soki na landi penza na lingala ndenge mama tangeli biso abi abenge be ambuta mutu na sengaki o mwana te. Na lobaki pe kokosa ngai te. Ze zei dat ze geen kind had gevraagd. Pona nini mwana wana o nzamba pesa ki atikaki e mwana kufaki. Waarom is het kind dan nou al gestorven? Soki to yebi histoire o so to landi ngo bien. Faut de temps to ko banda mwa likolo poto yeba. Tangu mwasi o yakendaki e pa mobali na bi pesa ngai ba chevo, pesa nga basali na kende pa mosali na nzambe. Mobali na bi leleza mko ba kuta na mosali nzambe te. Nini yango yo ngoke kuta mosali nzambe. Alobaki tout va bien. Tout va bien. Mais à
atiki mwana ebembe ya kolala na kati ya ndako na ye mwana akufa azata na pema lisusu te soki ezali nga na yo ntango omoni kaka papa mwana na ngai lisu moko mais mwasi wana alobaki tout va bien mobali atuni ye nini olingoki omona mosala ya nzambe lelo alobi ne tout va bien akendaki ntango ye ayebisi Élisée alobi nayebisaki yo kokosanga te nasengaki na nga mpe yo mwana te bien aimé de Dieu Élisée apesaki bato na ye pa Géasi alobi na ye kende koma mbangu zwa chevo kende mbangu na nzeto soki omoni mutu na nzela akopesa mbote te omoni mutu atuni okolobela oko te Géasi akendaki atiaki nyonso oyo ndenge Élisée ayebisaki ye sini moko ezalaki te boyebi mpani sini ezalaki te mafuta oyo nzambe atiaki epai na Élisée opambola mwasi wana ezalaki kaka epai na Élisée ezalaki epai ya Géasi te soki nzambe apesa bino basali oyo pendant 10 ans mafuta oyo batie epai na bango eza epai mosala ya nzambe bisu libanda te bien-aimé de Dieu lelo 10 ans botala bato opambapamba te nzambe soki 10 ans bameglise boni ebandana inane 2 ans ekufi ebandina inane 3 ans bakabwani soki biso tozo continue 10 ans lelo mafuta nzambe atia epa bato eza ya Thomson te eza ya pambapamba te eza ya kosakana na ngo te eza mafuta ya kolo alieso nzambe asalaki na Élisée ifale kaka Élisée akende kolabusa mwana wana ye ezalaki epa Géasi te Géasi akendaki azwi instruction mais esimbaki te bayebisi biso sorry ma fille sorry perdi bayebisi biso boye balobi na biso ntango Élisée akomaki Géasi aloba na ye esimbi te Het is niet gelukt. alobi esimbi te Hij zei, het is niet gelukt. bayebisi biso Élisée akotaki Élisée akomi. akangi porte bango mibale ye na mwana babi mbongo na mbongo mesu na mesu munoko na munoko alalaki likolo wana epuis ntango bible ezoloba na biso o bien-aimé de Dieu ntango otanga version na bizamba zambala bible elobi na biso Élisée abandaki kotambola s'éloigna partant par là ça et là dans la maison azotambola ntango ndako loba na nzambe yakamana yenda bababa yikamana sikebebe yakamana nzambe lamusa mwana oyo nzambe yo mutu opesaki babi abanda otambola oh bien-aimé de Dieu soki lelo Als vandaag. eza ndenge moko na basali oyo bomona ya 10 ans oyo Hetzelfde is als de dienaren die jullie 10 se bokonsidere bango te borate lipamboli oyo nzambe atiaki kati na bino lipamboli na bino eza epamba Élisée Élisée na bino bango oyo eza epa Géasi te ntango Élisée azotambola mpanza sa ela na ndaku azotambola eza lolenge moko basali na nzambe oyo mosusu yo
Est-il normal pour un être humain de tromper Dieu? Pourtant, vous me trompez. En quoi, me demandez-vous? Dans le versement de la dîme et dans vos offrandes. Vous êtes sous le coup d'une grave malédiction parce que vous me trompez, vous le peuple tout entier. Apportez donc réellement tout ce que vous devez dans mon temple pour qu'il y ait toujours de la nourriture en réserve. Mettez-moi à l'épreuve à ce sujet, moi le Seigneur de l'univers. Vous verrez bien que je verrai pour vous les vents des cieux et que je vous comblerai plutôt des bienfaits. J'empêcherai les insectes de détruire vos récoltes et de rendre vos vignes improductibles. Je le déclare, moi, le Seigneur de l'univers. Tous les autres peuples vous proclameront heureux, car il fera bon vivre dans votre pays. Je le déclare, moi, le Seigneur de l'univers. Amen. Bien-aimé de Dieu, De Bijbel zegt, na Malachie 3 oyo, to bandi na 8 ti to kiti kuna ba 10 ba lobi na biso oyo, un homme trompe-t-il Dieu? Question. Tozo tromper yo na nini? de vraag is, wanneer hebben wij u beroofd? Soki tozo tala kaka tromper na français, to ba na lingala na biso, to kosa nzambe. Dan liegen tegen de Heer. Soki to baloli to manyoli yango penza de ba lingala bakanza, to yiba nzambe. Je hebt gestolen van de Heer. Bible lobi na biso, to biso moko tozo mituna. We moeten onszelf afvragen. To kosa nzambe na nini? Hoe hebben wij God dan beroofd? Nzambe yamsunga na kosa kate, me na koso na nini? Hoe heb ik u beroofd? Nzambe lobi na biso na badim na bofrande. Door jullie tiendes zijn offers. Dime eza ya nzambe. Un dixième ya revenu na yo, eza ya nzambe. Tiende van jou, eza ya yo te. het is niet van jou. Offrande pe eza ya nzambe. Oyo biso topesaka na nzambe. Eza ya yo te. Het is niet van jou. Yango na Bible ezoloba na biso soki ozopesa dîme tomoni ndenge batangi yango kuna akodevore oyo nyonso akoya kodevore sala kaka expérience. Daarom zegt de Heer, als je tiendes aan offers geeft, gaat hij voor je. Sala expérience yo oyo ozali awa osalaka oyebi ke nzambe nalongolaka 1/10 na nga. Jij die een baan hebt en je werkt en je weet dat je je tiendes weghaalt. Nalongolaka 1/10 na nga napesaka yo nzambe kundela mosala na nga. Heer, help me met mijn werk. Pour les autres, vous en attendez. N'engagez pas ça pour témoignage. Pour kaka na badimo. Ik kon jullie getuigenis geven over deze tiendes. God weet hoe hij vecht. We zien mensen op werk op. Die jou ook en je zegt, Heer, wat is het nou bij mij? Maar als jij trouw bent met je tiendes, zal God voor je vechten. Nzamba obundela yo osomona ke balongoli yo balobi pe balongoli yo mais nzamba bika koza fidèle balandeli yo ti bango babite yo ko longwa te so ook al willen ze je ontslaan, maar God voor je vechten kunnen ze dat niet doen. Nzamba yebi nenga bundela kabiso God weet waar we meza ya nzambe offrande eza ce que je peux donner à Dieu. Offer is wat je kan geven aan de Heer. Oh biso to pesa nzambe. Voilà ce qu'on veut tanga pour l'offrande. Ok, tanga ngoyo mona Malachie 3:3. Als je daarover wil lezen, kan je doorlezen Malachie 3:3. Dis mes amis, 1/10 de mes revenus. Een tiende is 1/10 deel van wat je krijgt. Voilà totangi ona Malachie 3:7-10. Daarover gaan we lezen Malachie 3:7 tot en met 10. Totanga pena nombre 18. 21 kititi kuna asuko oyeba ke di mesengeli basali na nzambe nde basali bali yakabo. Ook nummer 8 Amen. 21. Tomona ngo nzamba yesi biso omoni pesali omoni ezali nini c'est qu'on donne aux pauvres. Na osali sa babola moko boye yango tobengaka omoni soko lingo tanga pona omoni tanga na Matthieu 6:2. Toza sur la tente poto tanga ngo na opesa bino bokende kotanga na ndako Matthieu 6:2 otanga pona omoni eza ce qu'on donne aux pauvres. Prémisse eza nini? Prémisse eza première revenu de ton salaire. Wana otanga ngo na Exode 13 de otangi sur 12.
prémisse. Na ina telema muke na prémisse. Je kan een beetje lezen over het geven van je eerste salaris. Na pesa na bandaki kovanda na mwana nièce na nga na ndako. Ik woon met mijn nichtje thuis. Tovanda na mwana abandaki kosambela. Het kind begon te bidden. Na église na ye. In haar gemeente. Toteyaka bana ndenge toteyaka dîme pesa offrande que mwana yeke ozwaka ndenge bana biso bazwaka bayi banchi na bango mwana mpe kuna na afrika soki mwa bayi banchi na ye ya moke ya kosala ntango azwi yango alobi na ngai po bango babengaka nga tante te babengaka evange bazwi nga sambe liboso babandaki sambela na sollicité na restaurant mo na vie. Ze zei, kan je bidden? Ik heb gesolliciteerd bij het restaurant. Ze zei, God zou je bijgeven, die zullen je aannemen. Ik zei tegen haar, je eerste baantje en je eerste salaris moet je aan de Heer geven. Ze zei, ik heb erover gehoord, ik zal het geven. Et comme à la fin du mois, moi, je qui salaire na ye. Aan het einde van de maand kreeg ze haar geld. Aye nango alobi nanga évangile prémisse nanga yango. Zij is mijn salaris. Ba pesa ki na enveloppe. Na yebise ki pesa pasteur na. Ze geef het aan pastor. Na bi ki pesa pasteur na bi. Oh, mais you posa mosala nzambe na bi non. Pesa mosala nzambe pesa pasteur na op place au sambela. Ze gaf het aan haar, maar ze moest het van haar geven aan de pastor bij zijn bid. A pesi pasteur na ye. Tangu boyebi kaka bana nde bazalaka beti lisolo epa bayane ya mobali ya tomboki. Comment vous osali tout un mois? Ok, pesa pasteur avandi nasali ate loko moko te opesi. Hoe heb je een maand lang gewerkt om het geld uiteindelijk aan de pastor te geven? Soki yoki akosilikela yo. Na yebisi nasi na yoki bino. Pasteur asali ate loko mote, pasteur asalaka prepai na Nzambe. De pastor heeft ook niet gewerkt voor het geld, maar hij werkt bij de Heer. Yo komona kolanda yana ote pesa kako yo pesi yo na kotala ngo lisusu te bosala. Nzamba pambola mwana la ti lelo asala kana. God heeft haar gezegd. Eza loko wana prémisse il faut to te ya kango. Prémisse ezali première revenu salaire na yo, première revenu ya travail na yo. Musala liboso il faut to lakisaka bana. Moet je erover spreken bij je kinderen. Moi musala ba liboso. Pesa mwe pa na Nzambe. Eza salaris aan de Heer, dat is goed van jou. Bongo tande Nzamba kosala. En als we zien hoe goed voor je zal werken. Action de grâce is een offrande ya reconnaissance. Dankzegging is een offer van dankbaarheid. Action de grâce is een offrande ya reconnaissance. Dankzegging is een offer van dankbaarheid. Na ye kopesa action de grâce. Eza na zoko reconnaître o Nzamba salelinga yango wana nde na ye kopesa offrande wana. Om te erkennen wat God heeft gedaan voor jou. Action de grâce no tanga ngona 1 Samuel 1:24. Daarover kan je lezen in 1 Samuel 1. Atba botanga bobo comprendre. Et loko tozo beta sete awa Nzamba lobaki na ngala loba. Tozana erreur moko tosalaka. Tolobaka mingi ngana soutenaka ba pauvre, ngana soutenaka ba orphelin en Afrique, ngana soutenaka ba veuve en Afrique. Ah pesa dim l'église te. Mais azonti la dim na nga yango wana. Tanga osala bokona évangile na osala ngaka. Eza limite hè? Er zijn veel mensen die geld hebben van de armen, maar het staat niet gelijk aan je tiende. Na pesi yo réponse sikoyo. Dit is antwoord nou. Het is geen tiende. Eza limite. Het is geen tiende. Tango yo zo soutenir ba pauvre wana zo sala au monde. Tango zo soutenir ba veuve ba nani zo pesa. Eza ba don na yo zo sala. Dat is jouw eigen. Wat is dat don? Au monde don o yo zo sala. Eza dimte. Eza dimte. Geld dat je doneert is geen tiende. Nazwa ba question na mingi. Ngai naza awa, naza na orphelina, naza na batu na supportaka na Afrique. Ba maman veuve wana, ba zebele, si fona tinde ba mbongo, ba songa maputa. Et faut juste ka dimte. Het is geen tiende. Eza dimte. Het is geen tiende. Naza nga bongo, eza dimte. Wana eza bomoni no zo sala. Dat is eza ba dona ozo pesa. Amen. Eza dimte. Tala place o pesa dim no yango. De plaats waar je tiende moet geven is hier. Dim na yo eza awa. Esika babakeli pate na yo bazali babondela pona yango. Die willen dienen van God zijn om daarvoor te bidden. Wana de dim na place ekokende. Dat is waar je tiende naartoe moet. Bien aimé de Dieu, bolo ba evangile yo te ya kwa senga biso. Na tozo senga bino te, mais tozo te ya. Soki tozo te yango te, to kanga mapamboli na bino. Il faut bo pambwa ma. Il faut so loba. Et pas ina Nzambe tabu ekoki kozala te. Il faut to loba. Soki to loba te to pambola to pamboli. Bo pambwa ma te. Amen. Amen. Merci.
Merci maman nzamba mona. Amen. Donc tozosenga bino te na lingi na loba. Nazosenga bino te. We vragen jullie niet om geld. Na biso na bimitongo na bimaka tongo na zonga ka 20h na mona bana na mobali na na butu kaka na bimaka 6h. Banana kana bisala bango yoyo bakenda quand sous 2 jours là na musala une semaine. Papa Nelito atika ka mwasi na msu un mois a OK d'Angola. To yebi komi so soin na biso na na biso. Mais soki tozote yango te. Poko pambwa mate. Niet we praten, worden we niet gezegend. Amen. Na préparé matéria nanga, Dieu me dit Malachi 3:8 na Bible. Pourquoi oyo na no bango pona ni na Bible? Il faut le dire. Hij zei je moet het zeggen. Il faut to no bango. Je moet het erover hebben. To bunga, bere wone sokola. Poto mona ngo tabu, to no Er wordt veel bango. gepraat, want het is taboe om erover te spreken. Amen. To salaka. We hebben allemaal onze To banen. salaka. To bimaka tongo to zonga kapoko. Ze gaan in de ochtend weg en komen toyebi s'avonds terug. kozoswaya bandako papa bazwaka swaya basi na bango na bana na bango na bandako na bango tomiyebaka komizwa soin. We weten hoe we mais il faut onszelf moeten toyebisa zorgen. bino We po moeten het tokanga zeggen. mapamboli na bino te tika nzambe na nga pambola moko moko. Dat mag God niet. What
lelo ezali mokolo na biso ya monene mpona église na biso. Vandaag is de grote dag voor de gemeente. Na oyo nzambe asaleli biso. Voor wat God voor ons heeft gedaan. Tokokisi lelo 10 ans. We zijn 10 jaar. Ndenge mama na biso Armand alobi 10 ans. Zoals moeder Armand zei, 10 jaar is veel. Tokomona soki ezali mwana nkoli vraiment. Je kan het vergelijken met een kind die 10 jaar wordt. Daarom zijn we vandaag in vreugde. Ik weet dat jullie ook zo blij zijn zoals ik ben. Amen, amen. Amen. Bon. We zijn hier namens de kerk. Om alle dienaren te bedanken. Die God ons heeft gegeven deze gemeente. Die 10 jaar lang hier zijn. En alles wat we nodig hadden waren ze stonden voor ons klaar. En ze geven ook altijd het woord van God. Alles wat God in hen zet. Deden ze met ons elke keer. En daarom zijn we vandaag 10 jaar. God is goed. Topamboli nzambe wana. Amen. Peto lobi merci na basali nyonso. Alléluia. Nzambe wana pesi bango mayele. Pona kozala na biso bambula nyonso. Tolobi merci na nzambe wana. Topesi pe merci na papa na biso. Pasteur na biso Thierry. Papa Samuel. Papa Israël. Mama Arma. Papa Rofi. Papa Willy. Na papa na biso apôtre. Na papa Nelitu. Topesi vraiment merci Lingoma Mobimba. Na papa na biso Albert. Topesi vraiment merci na nzambe wana. Na ndenga pesa biso. Pe bango ba mema biso na présence na nzambe mikolo nyonso. Pe te ba ba enseigner biso sous parole na nzambe. Pe te tokota sous na mozindo. Yango topesi merci na nzambe wana Lingoma Mobimba. Merci papa. Merci. Amen. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Emmanuel. Joyeux anniversaire, joyeux Alléluia. Amen. Amen. Dieu commençait à me parler pour la Moussala Olo. D'abord, Dieu nous a parlé sur la Borénie, Mananzamé, mais la Moutizelle aux amours avec Obama. Alléluia. Donc, het is niet iets wat je zomaar doet. En een grote verantwoordelijkheid waar je niet zomaar mee moet spelen. Nakatizeleka nakobila masia atabambasi na mokili olokanisakanga kati na mosala oyo ngai natielike na ngai Nakolo Yesu
Maman, va du Saint-Esprit, tu pas pour la vie de l'eau, hein? Amen. Papa Samuel. Éternel des armées, ta parole déclare que prenez tout ce qui se vend au marché, mangez tout ce qui se vend au marché, vu que vous les preniez avec l'action de grâce. Seigneur, nous bénissons ces pains préparés par les hommes et les femmes. Nous bénissons pour cela, nous te demandons de bénir, de désormais ce pain qui continue notre bonne santé. Bénis les mamans pour leur empressement de désarmer dans ce 10e anniversaire de l'Église. Qu'elle soit amplement bénie et bénie par toute l'Église de désarmer. Bénis avec ta maman Lista qui est toujours le nôtre parmi nous. Au nom de Jésus, Amen. Au bon Dieu, nous clôturons maman, clôturez s'il vous plaît. Vous clôturez maman, avec l'action de grâce. Merci Nzambe obandaki na biso lokola alpha originaire biso lokola Emmanuel po komi na biso na suka lokola omega. Merci Pamba te toyebi ke yo sali ya minene na mokolo na lelo Nzambe tozosongisa suka tonde bana mpona 10e anniversaire oyo tosili kokokisa Nzambe eza kolala kolamuka Nzambe eza na nga vitite kasi yo bateli na bolingo oyo tie kati na biso po tokoma na mokolo na lelo Nzambe totiki kozonga ya moko na biso na maboko na yo tika topambola tokozonga na mituko esami na maboko na basu na babisi na babelo Nzambe pambola mpe biloko tokolia awa na kati na esika oyo tika te moko na biso ekontribue na sante na biso na kombo na Yesu aza mokonzi mpe mobikisi amen.
Obini mama. Mama. Obini na 10 ans. Na 10 ans. Tiza manele kitoko. Ya solo. Makasi na sepeli mingi. Kalanga 10 ans kati na Yesu. Na mono te. Kalanga 10 ans kati na Yesu. Na to sepeli na bakambi na biso, ndenge bakambaka biso. Atuka bapesa biso ya motuya, topambwami. Yango tolingi so te continue kana kopambwama lisusu kati na Yesu. Amen. Atuka ete mafo. Amen. Amen. Maman Tondo, le vini. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Bien. Oh ben Zenzel. Ok. Maman, j'ai tout vini. Jamais. Oh, il y a bon appétit. C'est le 10e anniversaire de profiter de nos bon appétit, maman. Maman Pastor. Maman Pastor Rofi. 10 ans, vous avez bien la carte d'église. Amen. L'église est belle, banda. Ça fait même pas 10 ans. C'est Panzana. Quand tu es aussi 10 ans. Il y a la classe de Amen. La terre habite chaque jour. Amen. Yoka mama, yoka yaya, mama pastor, mama pastor Thierry. Mama Lisa kutulei palalo. Nzambe pona 10 ans oya peki. Amen. Ezaka ngolo nzambe. Mozaki mama kote potoko matina ngolo lelo. Eza nzambe. Babika tia lili na ya petit na ngeka tani. Siko sangi bena na ah, Mama Lisa. Amen, merci. Mama Lisa. On se fait le moment là. Amen. Tangu nyoso tozala na biso. Amen. Nazalaka na bino po soko ignoraka oyo eza ndako na ngai. Na 10 ans oyo touti mosika. On a commencé d'abord par église de maison. Et effectivement, comme le pasteur a dit tout à l'heure, sans l'amour, il n'y avait rien qui pouvait tenir jusqu'à présent. Et l'amour, c'est Jésus-Christ. L'amour, c'est Jéhovah. Et l'amour, c'est Emmanuel. Il a dit, je suis parmi vous et il est parmi nous. Et c'est pour ça que nous avons pu tenir jusqu'à présent. Et ma prière est qu'il demeure parmi nous. Si lui, autant que lui demeurera parmi nous, nous serons toujours ensemble. Et voilà comment nous avons commencé. L'église de la maison, on a commencé toute petite. Et il a pris soin de nous comme il prend un soin, comme nous prenons soin de nos enfants. Un bébé, 2 ans, 3 ans, 10 ans aujourd'hui. On s'y dit, tiens, de tout petit, comment il est devenu grand. Nous remercions le Seigneur pour cela. Amen. Et je remercie l'Éternel pour cela. Amen. Amen et merci. Yaya na ye vraiment asokola basali asungaki azamba pambola ye yele lipambola nzamba pambola ye aza exemple ezamba pambola ye